passe. C'est Elle News TV à Christelle Mamou. Donc, ça dit clarté, image à bien, news. Donc, ça va. En 2017, donc, ça dit que c'est Elle News TV Mamou. Maman bien, ba news a bien. Sopon l'année la pena tina sou a. C'est un news TV. Mouah. C'est vous. Maman est bimi, est bimi, est bimi, est bimi. Et bimi, et bimi, et bimi. Bonjour Nabino, bonsoir Nabino, partout dans le monde. Naba onyo so bozwaka ngonga ya kolanda ngai wabino papa liandi fumutoto soldat du théâtre combattant du théâtre congolais o na pesa kabino ba information ya vrai mongongo ya ba oyo bazanga mongongo sadinga na lobela ka ba oyo bazanga mongongo na lobela kabino pona boyoka ba oyo bazanga mongongo merci na ba congolais tout partout dans le monde. Merci na ba diaspora nyonso oyo bo pesa kanga matoyi oyo bo pesa kanga chance ya kokota na bandaku na bino ya kokota na bandaku na bino na nzela ba television na bino na banzela ya ba ordinateur na bino na banzela ya ba television na bino vraiment pesa anga sengo pote na pesa bino ba news pote na gamma na mongongo ya ba oyo bazanga mongongo bobo yoka kolela na bango. Na lela kana ba oye bazanga mungungu, na lela kana kolela ya babola, na lela kaya kolela ya batubazana pasi. Pote bino ba kongole partout dans le monde, bo yoka mungungu na bango poboye ba pasi, na bango toboye ba susi, na bango nini bazana yangu. Nde yango, nazo lela na bino, nazo ganga poboye ka mungungu na ngayi. Merci na Christelle Mamulupungu, Christelle Larose Mamulupungu, oya batu ya papinzo la meso. Merci na leki na bango moko Vanessa Moussaou. Merci Peli Soussou na ye moko Yves Malou oya Kishasa Makambo place oyo mongongo nange yo kana kapo bato nyonso bazwa yango. Merci pe na Kalebas congolaise babi wana bazali bato oyo bapesa ka mongongo na ngai epa ya bato oyo basenga ka bayo ka mongongo na ngai. Merci na Lilia na Melia en Suisse là, pas comme les autres. Moi, ça qui toque à Pemé, wana, na Zurich, na Suisse. Merci, na Meta Anzele, moi, c'est à Pemé, moi, ça, l'Elki, l'Ilala, n'est-ce na Paris, na Panama, na place, en Boca, bah, toi, Christelle, maman. Je dis que, na Loba, oh, na Loba, te. Na Zo Loba, kaka. Idéologie, ça, na Loba. Merci, merci na Mira Mireille Labelle Mireille Mayamba Mirabelle maman na Christopher. Merci na Sephora Cachette Pamela Mouswahili. Merci na Titi mon papa Mamouche. Merci na Hélène Panda na London. Merci Elvis toi mon ami Udé la Makuiza Andris Landa mon ami yo. Merci na batutu bozana monde ata o bozana Asie na Chine na Afrique wapi partout na ba ville union so bana Turquie na Istanbul pe balobi ba ola la te. Merci na biloko bozozo ba information boyoka balobi e bibi nini angoli tuse bimi tangu na bandai koloba. Vous voyez qu'on dit mangaté na bakina bino na koyi la mioka recevez mes informations boyambaka ben information po tolobaté tant tu bande ko lo baboso condamné moi na o Eliane bozo finga Eliane bozo critiquer Eliane na ba réseaux sociaux toujours solo la ni Instagram azo le la vie papa li andi ba congolais ba mité mama be bande ko nga ba congolais ba o sala nga lo na za mu paya. Il y a cité Bethel et puis les cité Bethel les a copanzana na elibino ba audio na elibino ba preuve
pour moi na zone ba mikolo na ba preve et ce peut quand l'équipe aussi est preve tande vos seki il y a du wana français nini wana ba preve boko mona yango et puis boko yo kango trina trina kaka moko oyo aye makina pasteur Moïse Mbie au pasteur Moïse Mbie a produit trina nzoka te trina pe makamu ya pasteur Moïse Mbie nzoka te trina pe zana zemi ya pasteur Moïse Mbie boyo ka ba vérité ba secret zo bima kaka seko bima na ebisabino tolo ba te nga ba bino liyanzi fu mototo soldat du théâtre mongongo ya ba oyo ba zanga mongongo lelo libota na nzambe ekotisami na bobungi pona ba pasteur lelo boskizenga amelano mwaji na kitisana no motema banga mbebo rose na zabia na kitisimu pona bisabino lelo mabota ebele et baby et koti sami na bobungi pona nini parce que ba pasteur ba skroke bana basi ebele ba pasteur ba skroke ba mama ba tebele et puis ba mama to sa na bino analyse oyo soki na lobili ka mususu bo monde ngozalo kuta bo commenter pe bo komela ngai soko ko fingo fingi yo mutoko yeba soki po ne bozo finga ngati oye poto nzela makolo wi na ye poto nzela makolo menaza na poto nana ye poto nzela makolo menaza na poto na pesa nzambe merci nzambo a meminga na nzela makolo nzela ba maya minene ya ba grace na katisi yango naza na mikili na kwa bisa bino ke ba mama ebele bo memi pe bana na bino na berer maman ozola ki sa mwana kitoko ozo mema mwana na eglise mwana na oya mwasi ozo mema ite ke po ke nekobonde la nzambe ozo mema e po ke pasteur atala e po ke abala pasteur boye bisangai boye bisangai tozo kende wapi tozo kende wapi pe toza wapi boye bisangai nami ezana mama moko boye na cité Bethel mama wana zana mbongo azala ki po azali suite po cité Bethel a mini tchonga na zo konfibe mino cité Bethel mbutu mbute koti desordre koti panique koti cité Bethel e mwangani mutu na mutu tout la mosi ya zaza na ebisa bino makambo eza ya solo po information boko zwango ka epa na nga mungongo ya mutu azanga mungongo ya kolobela ba oyo basanga mingongo lelo batu ba te belé na Bethel ba comprendre moni ba ndimi ya kala ba sala kola ba ndimi ya lelo na 2022 ba ndimi ya 2020 ba zaka kake soki o pese information moko ba confirmer que c'est vrai ba yebeli na bango les ali souté que ba ndimi to kosi bango tambula tete nzamba ba ndiko bimisa misala ya batunyo sona poisa moni ni mama na Bethel ni solo nono ya mama oyo boko yo kongo pene bo tio mama o mama moko boya zaki na Bethel zaki na bozwi na ye zaki na bambongo na zaki na ba jeune fille na ye ya kitoko tana bi sino Bethel za na basi kitoko soko lingo bala ne baka apre panzani nango mais vraiment soko lingo bala foya na Bethel po soko luki basi ya ba kategori nyo so na Bethel ozwa bango luki ya niki ozwa bango luki ya mwa sime sala bo ozwa bango o luki ya bato ba makia ka makia ya solo lokola mutake boati lokola mutake concert kuta bango kana Bethel mama wana zaki na bosui zaki na mbongo na ina mobali na ina bana na ya basi wana ba yaka na eglise tangu bazwa na basi nzoka tena ideology na bango ke pasteur fa bala mwana bango moko et puis pasteur pe Moïse Mbia la ka bango ke bala mwana bango moko nzoka te pasteur Moïse Mbia ya kiko décevoir bango a fiakuli bana atikali pe ko bala bango te mama wana tangu kama kambo ebimi mama wana tout la mosi ya zaza avandi li soute azui mobali na zui bana na ye Balongwe, panique koti, trina kaka moko moyembi oyo trina za na zemi ya pasteur Moïse Mbie. Ba mama bozo mema bana berere, bo mema kabana bino na basi na beglise po ba bondela ka men non ke po ba kende na ide ya pasteur, po ba pasteur. Pasteur Moïse Mbie sa la kabino. Alo bana bino ta bo sangani stade de martyr, bo lobi na e bala ako bala te. Tant que yé nan sisi ko ganga na bonzambe te nan ba sisi ko simbe tolo mote ako tika la kako ko balate toza na bino toko sola na bino ba se rebele ya eglise ba protocole ebele ba yebele na mopo ba boyi misala na bango misusu e malibanda yango mone ba se rebele ebele ba komaka fier ba protocole ebele protocole a te maki yo ye ki protocole boza nan bonzano kiti pardon pour nazar ko telema.
bozana bongisa kiti na bibite so bozomona nga malamu na bongisa pe kamera na ngai mwa muke po to beta masolo malamu bon siko naza malamu boy naza malamu bande ko na ngai ozomona c'est protocole protocole à une église bozela déjà boy protocole à une église. Bobi sanga protocole à une église. Ate maquillage le quoi mutake servi ba tu nakata boîte. Et ça la mawapi. Et puis ba sert à Bethel. Tana sa nous ba sert à Bethel ba basi ki toko bazali hein. Soza moté mato au katan hein. Mona moi ça la ti robe ya mulai mais soko tali sima na ye na ndenge kangie. O tali maquillage ba make-up wana basi bobenga wana o masala miso ma bakata mo carré na ba benda mo night mo ba dito. Tali fort d'été, moi ça classé fort d'été, mon de ma six nior. C'est rabété. Les camons n'ont pas terminé sa histoire vraie et salamé la mamoko. Naïe na bété, naïe église. Na la tali papa n'a gouti, yassé. Na la ti trailing n'a complet trailing. Na ke na vana na kita liboso. Protocole a yavé maïp sanga na litoi. Abi papa, place où ezapo na mouto la ti propre, mouto la ti veste, mouto la ti bien. Zabalo la homo na. Il faut vendre un assima. Gana ebisé, si qu'on dégage la lati boy, et l'eau on y les olaxa n'a qu'un azangimbo. Yo ebi vin en aïe. Est-ce qu'on ebi n'a n'a comélia? Ceux qui libanan a tiki moutoukayo ebaden. Moutou comme on a pas la ti veste, la ti fait chaussure, mais en soit à la bombe de trafic de fiance. Donc, bino bon mot à place n'a place pour n'abat n'a niveau n'a niveau. Nzambalo la n'a l'obani bongo kan église. N'a ebisé église pour n'a monta bongote. Le loba église est belé comme à Kopona. Surtout Bethel, n'am n'a pas de Bethel est un soi qui est maman ou à une god. Bah, on va n'y s'en guider à l'ibo. Surtout soit la tika bien, la tika ba bazin, la tika ma puta chair. Na god, bah, on va n'y s'en guider à mais maman ou bah, soit la tika n'dengwan, n'dengwan, asan ambo, asan ambo, soit la tika n'dengwan, asan a god, ite, bah, on va n'y s'en basse. Bethel est un idéologie. Bota la place des autres côtés dans l'église. Pito palé. Christelle Mamoulopon na ebisio pito pa le koti. Pito pa le koti, to la nanon audio oyo. Après, na ebisa ki bino pe so ki bozana po sa ya video. Video e bimi yo, bo ki e bimi, e bimi, e bimi, e bimi. Video a paste mozimbi ye, ye moko na kata chambre. Ye moko azo loba. Paste mozimbi ye azo loba na mongongo ya souka ve mo yo kanavate. Oh my God, my God. Bino bo sala love, ba pasteur ba leki bino na bo sala love. Ba pasteur ba leki bino na bolingo. Bo tika koko sa biso na bolingo po ba pasteur ba yembi ya misekrete ba yembi love. Epi ba na bo etolomu ba leki biso ba pagan. Hey, ana mpagan ote na krete, pardon. E ba leki ba pagan. To yo kanon o diyo yo, apre, to ko kontine go loba. Biso ndi na zabo, nga masambla na Bethel, na zamo nzimi ya Bethel, ba nda bo mwana nana okola na Bethel. Alors, la minute où pour l'information, la bino n'a pas fait bien que l'église n'a pas été bandit bazar les sous-soutés. Donc, on s'en a plein de bandes à bandit bazar les sous-soutés. Bah, chantre, bah, kiwi, parce que, pour raisons animées, parce que le pasteur a bisan la barre, sakana, la barre, bon, bah, secret, la barre, oui, bah, protocole, mais bon. La minute où on a fait bien, c'est Trina, elle est enceinte. Alors, vas-y, maintenant, elle a dit, mais mon résumé. Là, j'ai cette bino information, c'est qui débute le bandit mieux sur scène de la BP. Voyez, bisabino. Donc, dès dimanche passé, pasteur a l'air à Théa. Donc, écoutez, à Théa, à Rouvanda. Église, c'est ça qui vide. Quand l'église est tournée à plein, bon, c'est ça qui vide. Il y a même une maman. À Banda, vous voyez, ma jeune fille, ma chiffre, ma talon et tout. Maman, on va dire qu'à la mort, on a pas de mon baliné. Moi, je suis bien à moi, à la bangouana. Moi, je suis bien à la bangouana, à la bangouana. On dit, maman, on a parlé de la racine. Pasteur Maurice Mbi, parce que le bambou n'a dit qu'à sa mort, il est encore mature.
Aboyi na ye ser oyo aza ser ya Bethel ya solo nga na yebiye aza mona Bethel aboyi na ye to publié mais ya boyi to publié mais biso to ko publié po to bigisa libota nzambe o bazo ndima te o bazo tsatembe ba pasteur ebele ba bota na bana ya bandimi na bango bino boye barate ba pasteur ebele ba ya awa na ba mikili ba yamba bango ba pese manda ku aolala mai pa pasteur titila ko bengise po ya kote en église na ye mais pasteur wana juya ko miko fia ko la bana ya pasteur titilaire. Je suis en église, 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 je suis en confusion, je suis en apocalypse. Vidéo pour pasteur Mozimbi et Zahawa, je suis en train parce que je suis en train de faire une chaîne. Je suis en train de faire plus 69. 49, 720, 711, plus Oyo, Okozo, vidéo, Oyo, Bimi, 3 vidéos, Oyo, Bimi. Benganga, la plus 30, 69, 49, 720, 711. To, Obenganga, la numéro à France, la plus 33, 753, 61, 53, 11, Nasuka. O komelingai o sengi video a live yo muto zalaka buka mona buka tela o linga ko mono linga ko yokate basal na nzambe ba memi batu le bele na berere kufa ikoti na mabota ya bana na nzambe pona nini po basal na nzambe bozo tambola malamu te trina azali na zemi ya pasteur Moïse Mbi pasteur Moïse Mbi a bima pe na ba protocole bele pasteur Moïse Mbi e peka ka wana na ba chantre misu sa fiakula fiakula tolo ba te. Nzamba ko kitisela biso etumbu to ko kitisela biso lisumu tende bozolo ko batsana nzambe boko ta makamba boko te no nzamba kitena no bango na etumbu po bango bazo sali temple de Dieu ba bengi yango temple de Dieu ozo comprendre pour l'information lisusu koko bi kote le mwasi ya chiko pululu to ko lobela pe makambu na ye pe kaka po aza na ye pe kaka mutu merci azam bon nzambe ko tikati na ye a tiki na ye makam nyoso mabe a ke na ye pa bundu wale sa po abonde la po na ye po a tia ye luboko koko bikote le ko kende po na intere ya mbongo te kende po na intere ya ko luka nzambe a sokola yo a tia yo maboko po loko la libota biologique ya pululu ba sokoli yo te kende vema na libundu wale sa vema na ndenge ya bon nzambe na ndenge ya envelope te po tomoni libundu wale sa pe si yo envelope po yo zalaka no kwa muta intere soki intere ya mbongo eza kuna yo wana kutulu kembangu tozo kontaka makam na ote po batu suwa zolo botika koko pe zala kimia non tozo yebisa yo tozo yebisa ka ezali conseil po na kola musaye kaza mutu sengeli te alinga mbongo koleka nzoto ne tope koleka mutu bozo comprendre tango nyoso zo reclamer maladi ya bana nozo bende la bana maladi. Lukanza mina bosolo, merci libundu wale sa, pasteur, po nanini po okanisi bana ya mowe ya shiko pululu antuko za malamu. Wana toza na ngote mena flashe binoka toza kana likamba pasteur Moïse Mbiye. Tozo lande la justice malembe, tozo tala nene nini akosuka wapi na Eliane. Pasteur Moïse Mbiye azo kosa biso mingi, balobi e bimi botaki tembe. Bobé nga la numéro on a pesi bino bota la vidéo yango yo bomoni elongo ya nani oh ma veni oh ma Jésus-Christ atunaki elongo ya nani ya kaisala bomoni wana bozela nazo zo msela bino ko molile ya makasi vidéo yango tozo tsango ndambu po parce que awa za YouTube. Moi tout cela bino ngonyo seza te longivement ya ngwana bino mo bozo mona ba photo o bo mona ki o circula ki video na ngo yango video na ngo yango ye moko grand prêtre Moïse Mbiye réserve de l'éternel bazo lobisaye ba lobisye na mongongo o ba lobaka te vraiment pasteur Moïse Mbiye ya gangi vraiment. Oh Jesus mon Dieu, oh mon Dieu, oh mon Dieu, en tout cas ba sera Bethel pe bo yebi ko salele. Oui, vous avez tout le monde félicité bino parce que vous avez vraiment ma ramande va saler la rango. Vous avez dit que vous saler la rango si vous avez tout le monde qui est de wapi.
ba maman bozo mema ba na l'église pour na makanisika ba pasteur bazwa bango boke ne koluka nzambe na bosolo boka nisaka te mwana na yo mwasi soka bali pasteur nda okota lola soka bali mopagano nda okota lufelo bo mikosaka ba pasteur baza plus dangereux koutre koleka ba pagano linga mwana na yo abala mobali ya choix na yeto ata mopagano. Et puis, si vous avez mis ça, vous avez mis ça pour vous faire. Comment vous avez mis ça pour vous obliger à vous faire un peu de temps, le pasteur, vous avez mis l'église pour vous honorer. Tout est vanité. Vous avez mis ça pour vous faire un peu de temps. Vous avez mis ça pour vous faire un vanité de vanité, vous avez mis ça pour vous faire un peu de temps. Vous avez mis ça pour vous faire un peu de mutu wana abanga kanzambe et puis mwana na yo pa banga kanzambe okolingisa mwana no ba pasteur haleluya kinchasa si ba baby na mo ba koti na mo ba science au kilt tala bolumbu na maonenge ko biko tambola donc komi ba science na bango ba kotaki ba esi bango posa la succès faut publier bolumbu na yo bon to lo bali et ça bon moti ba esi bango posa la succès faut publier bolumbu na yo angali ya ndifu mutoto soda di théâtre na zolela pasi ma beauté belle koti na bobungi ma beauté belle koti na pasi et koti na souffrance na pasi oyo oyo basala na nzambe belle bazo sala toloba toloba ke botika makambo yo misala na bino bimina mpoasa tango andoloba makambo ya mal kalamba ya abimina famille moko abimina trois basi botia ki te mebongo ya pasteur Moïse Mbie yango ba video et puis kobimana basala na nzambe belle biso tozo mola pasteur Moïse Mbie a produit kaka Trina en tant que producteur. Nzoka te borna emoko afia kula ka ngona otala ngona otala nzele vema ya bien boye pasteur a produire yeka nzoka te borna emoko afia kula ka 2020 m'a amené son emploi sa toko jugé tozo tale la bino tozo zimele tozo tale la peka ka justice mangambo zo kata oya Eliane mwana o bazu na 16 ans to 17 ans a mineur bato bokso komele bozo finga boko finga sekonde ni ba preuve yango ebimi ba preuve yango yo. Après, viens, si tu es un peu plus de biso nini. Es un peu biso na formule nini. Es un biso te. Tozo tala bino tozo simele. Vérité yango ebimi. Ba odio yango boyo ki betel e panzani. Ba pasteur ya minene ya kalatang ba longwaka betel. Ba zalaka na tina. Parce que ba lingaka Moïse Mbie te kavana na kiti. Wana Moïse Mbie akoza na e pasteur. Me aza na pasteur titulaire te. Parce que bango ba yeba ki Moïse Mbie. Po aza mwana oya koli na bango. Tant que vous avez frère, vous avez maîtrisé ma basse. Si vous avez un pasteur qui a été église, vous avez un peu de temps. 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 Vidéo yango tozo tsango ndambu ndambu parce que awa za YouTube mweto tsela bino ngonyo se za te longi vema yango na bino mo bozo mona ba photo oyo bomona ki oyo circula ki vidéo nango yango vidéo nango yango ye moko grand prêtre Moïse Mbie réserve de l'éternel bazo lobby ça y est ba lobby sie na mongongo oyo ba lobaka te vema parce que Moïse Mbie ya gangi vema. Oh Jesus mon Dieu. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, en tout cas, ça sert à Bethel, mais bon, yébi, qu'on sale là. Oui, bon, tout le monde faut féliciter, bino, parce que bon, yébi, vraiment, ma maman, on est basse à l'élan. Bon, yébi, qu'on sale là, moi, si, quoi, bon, et tout, ok, de wapi. Ma maman, bon, mais ma balle, n'a pas église, pour n'a ma canisika, ma pasteur, bas, ou à bango. Bon, qu'elle ne coluca, n'zambe, n'a pas solo. Bon, canisaka, témoin, n'a pas moi, si, soka bali, pasteur, n'a pas au lola. Soka bali, mon pagan, n'a pas au felo. Bon, miko, saka. Ba pasteur baza plus dangereux koutre koleka ba pagano. Linga mwana na yo abala mobali ya choix na yeto ata mopagano. Et puis bolingo ba misé ba lobaka ngo bolingo za pona mbongo te. Comment yo parents za na mbongo zo obligé mwana noka fa bala mobali ya mbongo to bala pasteur mwo ya munene ya église pona nini honneur nino yo zo luka. Tout est vanité. Luka bokonza likolo ko luka honneur pona bana te. Ko lukila bana no honneur ya buso ba te. Vanité de vanité, nous sommes tous les gens qui ont été en train de se faire.
linga mwana na yo abala na yo ata mopagana ata mutu moko boye mais mutu wana abanga kanzambe et puis mwana na yo pa banga kanzambe oko lingisa mwana no ba pasteur alléluia Kinshasa si ba baby na mo ba koti na mo ba science of guilt tala bolumbu na maonenge komi ko tambola donc komi ba science na bango ba kotaki ba si bango pour ça la succès faut publier bolumbu na yo bon to lo bali et ça bon moti ba si bango pour ça la succès faut publier bolumbu na yo angali ya ndifu mutoto soda di théâtre nazo lela pasi ma beauté belle koti na bobungi ma beauté belle koti na pasi et koti na souffrance na pasi oyo oyo basala na nzambe belle bazo sala toloba toloba ke botika makambo yo misala na bino bibi na poisa tanga ndolo ba makambo ya mal kalamba ya abimi na famille moko abimi na trois basi botaki te me bongo ya pasteur Moïse Mbie yango ba vidéo et puis kobimana basala na nzambe belle biso tozo mo la pasteur Moïse Mbie a produit kaka Trina en tant que producteur nzoka te borna e moko afia kula yango na tala na tala nzele vraiment ya bien boyé pasteur a produit yeka bo nzoka te borna e moko afia kula ka 2020 m'a ramené son emploi ça toko jugé tozo tale la bino tozo zimele tozo tale la peka justice mangambo zo kata o ya Eliane mwana o bazuna 16 ans to 17 ans mineur bato bo so komele bo zo finga bo ko finga sekondeni ba preuve yango e bimi ba preuve yango yo ba preuve yango yo siko yo bolo banini bolimbo bala biso nini bolingi bo kosa biso na formule nini bo ko kosa biso te tozo tale la bino tozo zimele vérité yango ebimi ba audio yango boyoki betel epanzani ba pasteur ya minene ya kalatang balongwaka betel bazalaka na tina parce que balingaka Moïse Mbie était kavana na kiti wana Moïse Mbie akoza na pasteur mais aza na pasteur titulaire te parce que bango bayebaki Moïse Mbie po aza mwana oya koli na bango tango azalaki kutu frère azo koka ko maîtriser makambo basi te bongo tango koma pasteur ko kamba église munene ya betel tala basa kitoko akokoka yango ya kokite nazo sala lisumu te me nazo la musa libote ya nzambe bola muka boluka nzambe na bosolo boluka nzambe na baventure te to peki si pe muta ke neglise te okoko kota na ope eglise me sambela ne neglise na bonzambe ya solo sambela nde ya solo ko sambela ya lokuta te ko buka lokuta te sambela vraiment nzambe ya solo uzo comprendre to lingi bo sambela nzambe ya solo to lingi bo luka nzambe na vérité to lingi bino ba mama botika ko tinda ka bana na bino po ba linga ba pasteur to lingi ba mama botika ko mema bana bino ba sina ba intérêt po alinga frère moko abeta agida me nzo bata sana mobile na libanda me yo zo tinde kaka ke linga muta beta ka drum ko zo tinde kaka ke linga muto a moderaka po na nini po suka lingende e lo la ko kitana nda ko na bino to so so la to tika makambo yo vérité polele CPP Trina azana zemi bondi milanga ba preuve ezali na lakisi bino ndambu pe makambo susu ezali boko yoka ezali suna se mususu pasteur Moïse Mbie bane ko bimana e protocol na ekipe ba protocol ba longwe azo confirmer yango lisusu to luka nzambe na bosolo pasteur Moïse Mbie bongola mute ma se repentu senga bolimbisi ko senga biso bolimbisi te mesenga nzambe oyo akela yo oyo sali bo soto ebele na kata litonga tokokuta na bino na mikolezo ya boko zo lisu ba verite po balakinga ke pasteur monsu ya munene ya mboka na biso Congo yepe etolo mona eza libanda po pasteur moko ya frère d'ici déjà etolo mona ese bimi bino mo bomonaki so bo bipena laksa bino na laksa no po ba video na epe zali yende ve mazane etolo mo jona na FC bino angali ya nzi soda di théâtre na melana no mo jio tokuta na bino na sima